Messieurs, dames, Tanguy Koki. Mbote mingi na bino ba bozuli bakumalamu ya kolanda ngai wa bino Ange Kashila. Et pas wapi bozami penza na tombeli bino bolandi bolamu pamba te. Émission lelo naza na esengo makasi ya koloba vérité. Titre na biso ndenge kaka tolobi. Démission ya ndeko Gentini Ngobila, démission ya ndeko Aselo. Waza bongo ministre ya intérieur tokolinga to demontant to kolakisa bino na kasi ya masolo ya lelo ndenge nini tokoki ko senga ete bango mibale balongwa na mosala oyo ezo simba na bango te. Lelo toti koleka na makambo minene makasi oyo salamaki mokili mobimba kasi na Kongo bimangi lokola kaka biso ba etoko mona pasi wana pasi yango ezaki ya carburant. Carburant na pesa na mapeka Ngobila te wana ezaki musala ya Didier Boudimbu to po ezaka ebonga na ye. Kasi kolandela makasi Didier Boudimbu aza penza kuna te pamba te lokola bokonzeza ya kobundisama moto oyo azane sika sengeli kotia penza bokengi o azali kotala makambu ya ba pétrole na se ya Didier Boudimbu oyo biso nyonso to belelaka nanu ne bandeli awa tangu Tshisekedi azaki na Antoine Tshilombo Tshisekedi azaki na kosangana na ba ya FCC to yeba kelongo nini tombuma nini bango penza balakisaki biso to babukisaki biso to bande ko tourner kaka isika moko bambali belé ezaki po ba ministre babande ko yoka te babande ko yoka Kabila oleba yoka gouvernement ba ministre bande ko zela ba accord Kabila oleba yoka accord gouvernement ezaki penza mo pasi na kati wana tolelaka mingi na kombo atunda kaseni wazali CPA ya makambo itali pétrole ngongo tokoloba ba pétrole ba lamuka kaka dimanche moko boy pona koyebisa biso ke pona ko collecter ba station na bango bateka te sika pétrole eutaka to carburant eutaka ezomata ka pamba boye wana ezaka dimanche wana Didier Boudimbu pa ko fongola bureau na ete wana na koteli ete tozomeka ko analyser yango pona tozoleka exemple na sujet na biso ya lelo te na olekaleka ozo sala pasi eza nini lokola pasi eloko na ngina lobe uti kuna makambo etali transport makambo etali insécurité etali ministre intérieur Aselo babi aza maître na yebi ke ba maître avocat bazaka mayele makasi soki ndeko Aselo azoko ko sa musala ta zo sala musala pona Kabund to zo sala musala pona république bato mususu balobi Aselo aza ndeko Aselo aza dangereux po Kabund mutachaki na parmi ba ministre oya sepela ki bazala boto yebite wana tomi tunana kasi bosenga la biso komi to komi ko senga démission ya ndeko Aselo et pour musala ba tieli nango ezo simba penza na yete azo sala ngo pana ndenge sengelité et wana ndeko Aselo kasi pona kota pe mwa mingi na ndeko Aselo na fande la pesusu na makambo itali Gentini Ngobila mbaka ndeko Gentini Ngobila za na ye mabete aza bien ndako na ye entourage na ye mais la kati ya ville awa za penza kitoko te musala nezo simba te bandeko nanga lelo carburant eza ya koluka te carburant ezoteka na ba station normale pourtant tobelela kiawa bato batekaka ba pompisto ba pompaka ba carburant na ba station ba koma na makanisi ya koteka bango moko carburant kasi na bandako koteka na station te kasi ye moko asombi ba bidon akomoteka komine Kadhafi andako na ye bakangi station ndenga ministre alobaki ete bato oyo basombaka ndakisa 10 litres bango kosomba so 10 litres te basomba 5 kasi wana bango bayokaki te bango babakisaki wa bango mobeko e kobelela ka ndenge to mesani kobelela to moni ete bae to bakolo ba station ba giraka ba station wana bakomi kotia ba police pona kosala bokengi na tina koteka lisusu ba carburant e belende bakoma koteka en désordre te kolanda ka ndenge ndeko Didier Boudimbu amikai koloba ete tozwa ndambo na mutiba stock nyonso kokapo misusu se yaki samedi lelo mwa kimia kasi ya pasi makasi ndeko Didier Boudimbu alobi boy lokola za na posa ya konyokola population te gouvernement ezui mokumba ya kobakisa si c'est 1500 likolo ya carburant po ete matate soki mati lelo tokoka transport ndenge tofutaka ba 500 ba 1000 francs e kozala sous modèle wana te kasi lelo ngala bino na obeta lisolo ya balabala te ya réalité po na uti na nzela na doit rappeler transport kwa moto nyonso donc na kisasa to revivre lokola gouverneur azate Gentini Ngobila fai na bureau na ye
taxi pour la kokende Gombe, il faut offrir 5 000 francs. Mais le gouvernement, la population pour la 1500 litres. Si vous avez un gouvernement, vous avez un mongo. Pour la taximen, vous avez un receveur, pour la pompiste. Pour la population, vous sentir en côté. Nakoya tozoya, bande ko bazo déclarer gouverneur fois loba. Pour gouverneur soit lobi ko bangi sabato. Gouverneur azo sala lokola musalo eza yete ba ko fute mbongo pamba. Ndeko Gentini Ngobila. Ozana droit ya ko sala musala po biso to tio na po sala musala to futa yo na ba mbongo ya musala na yo. Ko bandozo abokonzi na ona yo kate. Esika wapi soki makambo transport comme oningala po demi-terrain aussi ton message nango to komisa yango normal. Or na mobeko ya makambo etali pe nzela demi-terrain balingaka yango te. Endima makate. Kasi endima mina makasi po ete motako sabo kengi azate. Na kisasa to yebi kaka ba seko balokotaka mbongo pour hôtel de ville. Mais so eza bien ya population, intérêt ya population. Hôtel de ville a yebi te que population akoki kobika la 500 na yemoko o ye l'état yebi pour ko foutre sika songolo pakala. Transco loko ezaka l'état déjà contrôle kango yemoko de près. Na musika na pembeni Transco eza l'état eza contrôlé pendant tout le monde c'est que dia boya ki Transco et matata la 600. Transco fandi wana. Etika kaka na 500. Soki Transco zo longwa distance mula iti Gombe on na ba 500. Kasi lelo yo absence ya Gentini Ngobila na Kisasa wa. Batu bakomi ko futa matete ti 11e rue na 1000 francs. Si ko yebisanga bato ya minza po baya Victoire ba futa ngo na boni. Boulevard yango na komi 4 000 5 000 francs. Nanzela to remona bato à hôtel de ville. To remona bango ba kokanga ba moto pour muto atelemi mabe. Hôtel de ville etindi. Ndeko Gentini Ngobila ozana mokumba ya kobatela engomba Kinshasa po ndimaki kosala mosala oyo. Soki ozokoka lisusu te yango wana tokomi kosenga démission na yo. Tozana bosenga ya koyeba ba prix batalo ya mituka. Pona kolongwa awa tikinga sani faut kofuta boni. Po to na ngoli suna mutu te. Na Congo ba chauffeur bango nde bakoma bakeli mibeko. Bakeli ba prix ya mituka. Tozobika kaka pona bango. Donc tokomi kolanda o bango bakoloba po villa zate villa tinda ka bato bakanga mituka. Villa tinda ka bato po baya kofutisa bato ba 500 ya villa ya kopusa nda mochebo. Villa tinda ka ase kwa kongola mbongo po ya zaka na pourcentage. Mais na pona kosala bokengi ya ba chauffeur oyo bazo sala ba demi terrain na 1000 francs. Demi terrain je sama la 1000 francs. Et bongo distance est pas yo zo ke no futa boni. Na place wana ndeko Gentini Ngobila fandi. Ye mayele nezaka na ACP. Na éviter pour déjà va chauffeur ne so va continuer ACP to le Cameroun. Pour les asoko zaka moto ACP on kuma moto wa kanga ote. Na ville on les osalama ba casque mingi za ba yo bazaka na ACPT. Ba casque mingi za ba o bazaka na ACPT bana oyo balingala bango ka ko sa musala na bango balingi kokota na masanga na ba masanga ya ba politique te. Kasi soko za wana tende ko nyokwama. Oyo azana kata ACP zo tambola na boulevard Mobimba na casque zate eloko ezate. Tant que vous avez la carte ACP pour ordre pesama oya nyonso ACP ba simba été et kasi ba congolais nyonso le quoi to kotina ACPT oyi bisa biso ndeko Gentini Ngobila tina e biso to kofuta mbongo za ya nini lelo soki yo telemi ndeko Didier Budimbu bazo babande ko tie mosapi na lisu tala yo boy ami Monique kolo e bonga nezaye abandi ko pesa biso mate ko yebisa biso ko lakisa biso ndenge nini libanda pezo sala mapo esala maika ate ye azobanga population to azobanga nani to azosala musala na ndenge sengeli ezo sala pasi kotala ndeko Gentini Ngobila na bokonzi oyo bato nyonso basi bafungoli multiple eza lokwa population akala te afandi nyonso gouvernement ezo sala zone di makaka iyo lelo soki sa opposition population yemo azotelema pona koboya makamu susu kopesa bino mayele nini et nangonga nini obyo mboko kosala biloko yango biso population tozo senga na ndeko Gentini Ngobila ndeko aselo po ya selo na lobite na bandino na ndeko Gentini Ngobila pamba te engomba Kinshasa o ezotala yende
ako représenter Antoine Tshilombo Tshisekedi na Kisasa awa yenda azalo kwa président awa kasi leo kota la président azoko kata ko sa musala ya ibonga na ete wana tokolo bango ekomi nini lelo to na confusion banda kimbuta atikela biso batalo ya ba re to ya ba bisi to binini go bokonza kabila ndenge nini ezalaka kitoko te ezalaka mabe penza kasi soki kimbuta zaki na bokasi ya kotele mangonga nyonso pona kopesa batalo ya batike na esika songolo pakala po koma boye eza 500 na esika songolo pakala ekoma boye eza boye ba transport ezo monta po ndeko Santini Ngobila banda zwa ebonga oyo aloba ta mokolo moko te pona ko rappeler biso te bokofuta boye po azoyeba mosala na ete lelo yo bato azolela balobi transport ezo mata mikolo nyonso balobi carburant ezongi kandezaki gouvernement yebi na mutu na futela la population abaxela population 1500 na litre moko po ete transport e matate ngana bino totuna ndeko Santini Ngobila transport ezo mata pona nini ya sala musala nini tina ndeko Santini Ngobila eza nini bokonzo biso to pesi ndeko Santini Ngobila po sala ka ba ACP chaque jour ba des gens tozomona ba polo nyonso ne senga mbongo ezaka makasa te kasi mbongo eutaka wapi mbongo wana ya vila Kisasa mbongo ya vila Kisasa wana ezosala yo gouverneur ozokoka ko gouverner yango te olingi to pesa musala nini to bengo pe nani po lelo toyebi ke oza gouverneur ya Kinshasa tokofuta mbongo ya misolo na yo toyebi yo nde wa liboso ya Kisasa soki oza incapable ya koyebisa biso limete ti boulevard eza bokofuta boy eza na tina nini tina ya ko garder yo ne sika ona to ko bomba o ne sika ona eza ko ezala nini biso to komi siko koyebisa o soit to démissionner soit to bandi ko sa musala comme il faut le quoi ba gouverneur ba salaka na pesi ndakisa ya Kimbuta balwaka ke agiraka bien te po nanga Kimbuta agiraka bien te po Kabila emo azaki na besoin de gérer Congo te et Congo ezaka Kisasa nde bebaki te Kabila nde ezaki na ba façon ya bande ko gérer le Congo et mbonga Kisasa nyonso e bande ko kende na maboko Kimbuta ke ko tika ngo pa Kabila azoyela kabato na ke ko tika po mbongo ane ko zonga et lelo ndeko Santini ko yisa biso te ga memaka mo Kisasa pa Antoine Tshilombo Tshisekedi Kisasa batikeli na maboko na ye siko lelo yebisanga tozela Antoine Tshilombo Tshisekedi na RTNC po ale kapesa biso communiquer bato ya masina tina Kingasani bofuta 300 pour transport 300 zakate pour gouverneur azakatute o zaka 200 c'est comme 500 total na 500 kaka o ya cher wana na minute oyo tikali wana ya place to banda ko kende ba 1000 francs lelo comme 1500 wana gouverneur ayebite gouverneur azaka okura ya makambo ya ASECO soki ekongola ka mbongo ne sika pesa ka monta boy ti e koma ke pa na ye kasi pona bien population to l'équipe place wana to koti sikoyo na nkambo ya ndiko Aselo confusion kote na mitwa batu balobi ete ndiko Aselo azo sa musa pona ekolo te ndiko Aselo azo sa musa pona ndiko Jean-Marc Kabunda pona éviter atako ndeko Jean-Marc Kabunda chaki ndeko Aselo et azala mokambi ya intérieur azala ministre intérieur na éviter soki achaki po azala nkati ya bureau to achaki po azala enani po eza lelo kaka te nde na ningi na kota masolo oyo eza deja banda kala tobelelaka to banda kolela na makambo etali ba barrière bato po bazala insécurité makasi bamekaka ndambu soki ameki azomona eza na facilité bazopusana lelo ti tokoma na niveau ya bacommune mobimezwa ebanda osala kuluna na mbala moko lobi kuna tomonaki na kati ya balabala boulevard bakati policier likoshi na lisheti kala nyonso wana likanisi mayele ya ministre intérieur eza nini moni bato bapezaka mutu na so atali amoni ke mutu ya kokoka biso te tika tomatisa nde siko tokomona komatisa ezoya ndeko Aselo tosengaka na ye atala makambo etali ba barrière pamba te biso toza bato oyo tokoki kolela lokwa bato nyonso te po toya banzambe te kasi po toza na bozwi ezaka minere oyo Kabila mesanisi ba chinois te kasi bozwi mosusu na biso eza masango
lelo semulo tozolanda landa à part semulo ezosala na service national eza kutu mukie na mbongo mukie ezosunga kaka nanu bapolisier na basoda wala tobeti maboko kasi biso population toliaka wapi toliaka libanda po masangu na biso tango yaka pa masangu na biso oyo ezaka na intérieur ezaka na makoki ya kokoma te atako banzela mosusu esalami te kasi eloko ya makasi eza babarrière eza na Congo mobimba e barrière eza gouvernement moto azotinda te lokwa moto nyonso asi akoma l'état mpo lelo oyo nazocomprendre te bato oyo biso totie basalela biso misala bazoyeba te pouvoir nini topesi bango ntango bafandisaka bino na kiti wana bozalaka susu bino te tobakiselaka bino makambo misusu mais soki bapesi oyo ebongo okomi kobanga nga na kamwaka ndeko selo likolo ezaka nkolo moto alekaki te mpo aza likolo nyonso soki kolo likolo wana oyo azaka likolo nyonso na makasi koleka bato nyonso apesi leta bokonzi na ngongo tokoloba mopanzi na yo bapesi yo mpifo ya kogere nyonso intérieur nyonso ya Congo à part kaka geste makasi na moni osalaka oleka ti na RTNC eza kaka ntango banda soutenir ba FRDC na bazonki oyo tomoni mpenza oleki mpe opekisi yango yo moko message nini opesi ata ya kobangisa bato oyo bakobunda bitumba na bateke eloko nini osi osali elelo ntango tokobeta lisusu lisolo ya insécurité awa mpo na nga nakotia yango lisusu na motu ya Kasongo te nakotia yango siko na motu ya ndeko Aselo mpo lelo kotala deja Kasongo azoninga asala misala kutu ntango mosusu eza ye te mais mpo na ntina kaka ya kosunga bato na ntina kaka ya kosunga population ezolakisa ye te bibonga mibale ya Gentili Ngobila na ya ndeko Aselo ezangi bato akosala mosala bibonga eza vide eza pamba donc bato bafandi ya bibonga na bakosala mosala te bafandi bakolekisa tango ngonga na bango elelo yo tokomi koyemba bitumba ya bakulu na lokola nzembo po bato mosusu bakoma oloba deja ke bazongisa opération Likofi bakozongisa opération Likofi soki lete sili makasi leta nano esali effort te mpona kosilisa bakulu na wana epuis baza sio ya mikolo nde bazalaka te basi bakomi ya bana mike boye 12 ans 13 ans 14 ans mingi baza ya mike leta nano atie bokasi na kati ya bakulu na te ndeko Aselo lelo mpe nazalaki mpe na bosenga ya kosolola mpenza mpo bino bolingaka koyoka na bino biso pembeni te tolinga tosolaka masolo yango bato nyonso bayokaka biso mpo soki moto nyonso ayoki esalaka mpe mwa mabe tokolinga tobongisa esiko tokokoka te tobelelaki na la police awa mpona na ntina kotia bokengi to kotia pa liso likolo ya liso mpo nayebi te oza ministre intérieur Kabila tika 15 000 policiers non enregistrés bana système ya la police te non identifiés bakota ndenge nini topesi yo charge wana te po charge wana eza ya Kabila mokumba na Kabila mutatika yango esiko babandaki koforme bapolisier ezaka lisusu te bato nyonso bazwa to bayoka posa ya kosala mosala ya bokengi to kozala pembeni ya kosalela ekolo musala na nzela ya la police oyo baye na ba 2009 2010 nde lelo oyo baza charge ya insécurité ya Congo wana tokati yango mpo tokoti deja na version mosusu ndeko Aselo oza fui to oza mbuma oyo obotami na union sacrée eza kaka moko ya bagouvernement oyo biso tozela kala po epesa biso mbuma kitoko ya malamu elelo kotala union sacrée pesi biso mbuma ya Aselo oza kolela kogarde Ngobila ti sikoyo eza pasi gouverneur ayebi ntina kozala mosala wana te ye kaka honneur na cortège ministre ayebi ntina ya kozala esika wana eza te
alingi kaka cortège na honneur po ba ministre na biso balingaka excellent mingi ayebi te ke oza excellent na nini neti boye so tobi toloba ndeko aselo oza excellent na nini moto azalaka excellent na mosala ni akosala en tout cas oza excellent na mosala osali neti biso tozolela lelo mpona makambo etali insécurité tozomona absence ya ministre intérieur insécurité banda lelo te insécurité ezaka ya bakuluna te tozoloba liboso na banda na makambo biloko ya kolia soki mutu moko boye abimi akangi balabala leta azosenga moto yambo moto aleka opesa 10 000 opesa 20 000 information ekomi na ministère intérieur réaction moko te yake beta tour amemi cortège na ye akei kotala nzela omemi cortège oketala nzela or okangelo nzela nani déjà cortège ane tolakisa ye te fongola nzela fait vert. Est-ce que Moussala c'est le biso tokola qui c'est en côté? Mais quand même faut dans la cabinet moko bomba, cabinet moko vimba, cabinet ya bato mayele. Pour ba été dans la situation boy, na ko sala ndenge no bengi bato no wana. Po ba liaka mbongo ya l'état pona ngo. Cabinet sala makaka pona ba cop te na ba 10% te. Cabinet lelo koma ba cop na ba 10%. Moussala o bango ba kende les arasuste. A ozo 10% de salaire ya pamba ya ofele asaka Moussala te. Lelo yo suite ya ko négliger makambo po bato bakomi ko tia mituna bango balobi ete si c'est comme ça c'est que ndeko aselo azo sa msala pona ndeko ja makabunda kabunda po lelo yo to beta lisolo ya kuluna po ministre intérieur na sala effort moko otozo zelate a complicité na ministre de justice po lelo ba kuluna na bopesa biso renzo balobi ete kuluna moi kotia bango pas kotia bango ezate so tokangi bango ba kashoza ya kotonda makala za ya kotonda mais na kati ya makala wana sur 100% bato bakangama 20% nde bato oyo bakoki kotikala na makala ebele basambisa bango te ebele bakenda kaka pour 3 ou 4 jours so asambi abimi babimaka te batondisi makala kasi ba criminel batikali libanda. Ministre de la Justice a un projet nini ya kolandela ba procédure ya bato o baza ba présumé innocent o bazo tondisa nanu bakala po ete bandoki ba miyibi o ba yiba ka bakende ko remplacer bango ba présumé innocent batikali na makala bakulu na baza libanda lelo yo toza liboso ya mboka moko kaka président de la République na saka musala. Soki to bito bakisa ba ministre de ko bakisele soki message 5 ya kotanga pe faute ya mboto tanga photo luka ba ministre on va ko sa musala les reste à kota na ya fanda ayebi ne kutelo ko tina o ya musala ngo batip ba pesa été net ministre travail nga yebi ata kombonete mais ministère wana ezala so to kena ba compagnie na limité a okuta na kati ya compagnie moko ba 1000 personnes ba engager 5 personnes. Na kati ministère wana mibeko ezarate ya Rolanda. Ba Congolais ba koma ba esclave na Congo. Mais ministère à travail ezali et ça rappelle musala. Et puis ils ont peu ba frais de fonctionnement, ils ont fonctionné na nini. Ndeko aselo dozo senga yo netinga. Na senga pona lembi yo. Bino bomona ngo te po botambola na cortège biso tambola pe ya makolo mo pozui moto tamboli pe ya makolo mo ozui moto tango super transport ezate obeta ngo pe malembe tiplo e pa okuta na transport ozui yango kasi auto mona kana nzela epesa esala biso ndire ba otuba biso eloko na mutema ozomona absence ya Gentili Ngobila mais Ngobila fanda na Kisasa absence ya ministère intérieur mais azala ka ministère wana pe ezali. Et ça la rasi comme ça nini misala na bino wana o ba futela bino mbongo ba pesa ngo banane est-ce que ils en a tina regarder ba ministère o ezo sa musala te to regarder ba ministre wana o ezo sa musala te pona ngongo pe ils en a bato mususu pe ya mayele o ba ko ipe ko sala misala o bino bo saka na ngo wana ndakisa ko sala gouverneur ko sala ministre intérieur o bino bo saka na ngo ezana bato belé ba kota ngo ba prière et puis ba kota ngo ba nzela misusu po ba pesa bango ka ba ministère wana lelo ba ko gérer ate lo mo côté l'état zaka l'état et loko nini le kaka l'état
l'état zangi to ministère intérieur zangi bato rotinda na moyibi pona ko kangata ba photo ko tala makamne le kana mboka kuna et lelo yo ba conflit on c'est parce que ministère intérieur eza makasité ezaki mukene bandeli négligence du ministère intérieur ba suspendre administrateur wana ce qui est territoire wana après tant bo suspendre procédure nini bo sali balobiete kuna bato wana barobeta bato balance oyo batie poison moto akufi na limite ke soki boke boluki bato ya awa boluki bato ya awa bosololi nanu koto bosololi nanu koto bosangisi bango na limite ke eloko wana ekosalama to liboso ya gouvernement moko ndeti kaka faci ye moko nde mutu akosala mosala na katanga ezaka biloko kaka ya baboye soko faci akendaki katanga te nayebi te ero ntango mosusu bakata yango mais fachake kate hémorragie wana na munduki te ya pamba kaka na maloba pamba bino pe bona ba conseiller lokwa ye bozaka na ba cabinet pe lokwa ye eloko ni boko sala ya musala bino pe simba to bete bino maboko donc ekomi kobangisa bona ba ministre bozo banga ministre batia kosala eloko te ate batinde esika songolo paka kosala eloko te tala neti na katanga kuna batindi ndeko sama lukonde akende ko calmer bato ndeko sama lukonde bakatange bapese susu discours atangi na bango discours ya kokabola lisusu sikoto bitunana toza wapi na zamba na mai to na mokili pe oyo bato nyonso bazaka toka makasi na comparaison mais tolinga kokoma lokwa tolinga kolanda bato te biso tolandaka bato ya mabe oyo bayibaka babomaka eloko ebongisaka biso tolandaka te ngai Ange Kashila likambo oyo ya malamu oyo moto asala ata moto wana aza satana soki eza ya malamu na kolanda bato nyonso bafingaka ndeko Gentini Ngobila po agangaka amoni libulu banzekela aganga mbongo oyo obonga lisusu te balobi oyo aza mabe ayebi kosala te me nayebi te mpo na nga ndeko Kimbuta sur 100% asaki musala ata na 20%. Mais ndeko Gentini Ngobila sur 100% ayosala na 10%. Toyoka ndeko Gentini te tomoneka na ba drapeau ACP. Tomone sur terrain te mais tomoneka na ba terrain ba discours ACP wana na ba adhésion ba tozo kota na ACP. Donc il a se focaliser na ye kaka na 2023 élection 2023 bosa ni yegisa so face à musala na. Kinshasa centre na okai balobi ekomi koma na suka mais na ebite babanda yi wapi bakomi wapi suka bango babandi basala yi wapi pe bakomi wapi pona zolunga bakoma ta na katikati meno bakomi te partout tozokende mabulo on ezaya koluka te soko lobi Kinshasa maboko kotambola te mais bozana ba chef du quartier bwana ba bourgmestre azana ba chef du quartier na ebi ke na quartier na quartier 10 na quartier 20 na kati ya quartier 20 tona na roza ba chef du quartier 20 bango ne ba repesa information ya balabala bo isangana na bo inde place besika songolo pakala makambo ko salam lelo yo ndeko Jekoko Mulumba aza muto ko betela maboko azo sala musala oyo sala na bokasi na ye bato balobi mamuso azo ima o asaka makasi na bolongola ba parking eza musala oyo ya moni ko sala ya ye. Pour le Congo, nous avons confusion à Misala. Ndeko Gentini Ngobila, gouverneur à Kinshasa, a commencé la mobilisation en 2023. Aux mobilisateurs, il y a union sacrée aux Alkamini. Aux gouverneurs. Photo yoka yoto mona kayo. La télévision, on a communiqué pour faire sa évolution à Makamunde Zoleka. On peut sa contre, ni pour biso to lokwa ba boss, biso de to tinda rabino bossa biso Misala. Tant que futa rabino za rapport biso to tinda bino boko sa musala na biso to ka kanda biso to tamola makolo yo to zo futa mbongo fele o sa musala to bi kanda ipesa epesa rabino maele to le la télévision te capoter au charge rabino to ya ka lobela rabino bobino mobenga to zo tuer sur bino to zo lobela rabino makambo o ezo simba te. Nesi boy to bi mukolo te ndeko Gentini Ngobila loba pesa communiquer pona koyebisa biso ba trajet ya ba transport ya ba ticket to kofuta boni ti awa et lelo yo ba chauffeur ba komi na courage
ya komatisa ba transport nde balingi c'est parce que ngobila alingi ko sa musala e bonga na été to bien élection ezoya bo c'est la 2023 non féliciter Antoine Tshilombo Tshisekedi bato balobi azosala campagne mais banda kala sa banda ko sala campagne yango to ni kabnini pone bandela zaika musala kotonga ase basé mingi na banzela banzela ne pesa biso force ya kotambola kokota bobi oyena oyo zongi bobimi na oyo okay bokena oyo eza banzela akoko sala na ya kiti biloko nyonso mais eutaka kai po bapaya yango zo pesa biso pasi yango zo pesa biso pasi mboka mobima to akana nzela moko et surtout ville Kisasa oyo to akana boulevard et sili et puis to akana côté moko biso nyonso tokendaka ville mais toi na ba quartier belé toi na ba district belé ngonga nini bato ba kozwa moi makanisi ya été tolongola institution oyo totinda ngo boye na isika boye wenjeza rate po bato nyonso baya kazando te totonga zando munende ko wana nde musala ndeko Gentili Ngobila ukako tonga zando munene ta kotansele kuna na isika baya changu baya ka bakitela ka boye ko to petikala équilibre ko ta partout. En tout cas, on a zaki na ngona motema na bimisi yango ya kosenga démission ya ndeko Gentili Ngobila, kosenga démission ya ndeko Aselo wa ministre de l'intérieur pour azokokate toyoki na STT, toyoki na Katanga te, toyoki lisusu na côté ya bandu toyoki ete et comme le rôle la mbongo na biso ba congolais to futaka bango ezokende pamba ba kozwa ba avantage ya ofele. Na komi na suka na pesi matondo mingi na bino ba bozwa ki libaku malamu ya kolanda ngai wa bino epai wapi bozwami libanda mboka to na kati ya mboka na tombela ka bino penza bolandi bolamu pamba te bofanda ka wana po mikolo bokomo loba mama Ange ozoya na ba invité ya bien tozoluka ba invité oyo ba kobakisa eloko na kati eloko eza nango deja ka sabakisa eloko na kati eloko et na toni matondo mingi na Stéphane Balamwangi ozoya deja lelo a récupérer plateau kit na etikali vide kala mingi te tozongela ba émission pesa biso compte rendu akuti kuna nini amoni nini ya sika oyo na sala mate eloko nini pe gouvernement ko sala po za kamsa na biso kozala liboso na bino pona koloba oyo ezo simba te na oyo simbi na soki to ko sala nini Jansi ki bala sima caméra et les partisans de la paix depuis États-Unis Mama Lilinting Doudou Matundu chargé à logistique na biso Isama aza pembeni en tout cas pour na lilo na moni ete tosuki na biso Messieurs dames, tango ekoki